Nzambe tata mokeli na nyonso azwa vraiment le kumu na kombo ya Yesu Marcel Lobala Nzambe o la taki nzoto molimo na ye et diriger biso bana mama bo like bo s'abonner bo cliquer na cloche à notification bo partager bana mama bo zali et famille bo taboni bino kuna Nzambe apambola bino bongo yanga ba jika shuba jika fan ba jika love ba jika family zan sister boni pe bino kuna Nzambe apambola bino ba pakalanga na bango ya nanga sakwe kinyo ya bino zaki mondial international mokili mobimba la paparazzi de la presse autrement dit bo solo na YouTube bana mama kolala kolamuka bana mama kolala kolamuka bo zaka scotché branché cimenté na ijika bébé amour tv makambo ezali bande konga na tongo na lelo na koloba mingi te tozota la bo solo na YouTube wapi wana ariacho azolo balokuta to ariacho azolo ba ya solo bande ko mo bo mona ki mama Mike abima ki a débarqué ki aki koloba mama kambo moko o ta mususu mama mobocha ko koloba te to lingina to fongo la parenthèse moko bongo to yoka yoka ma matière dans un samino toza pena na ba matière mais toza na système ya ko kesu na matière parce que toza na ba six abidimbu awa donc ezali tiers te me ba matière bana mama Bafi ya Kinshasa ba kosa biso mama Kinga abongisa bango e biso basi ya poto tozara swe lokote me balingita ka mibali ya batu ya poto bana mama avant to kota na matière ariachu oyaki koyeba kezala ki kop oyaki koyeba ke Mike atiki mwasi na mwana me bonyoko la motema ya mwasi wana bonyonga motema ya mwasi wana na bana likolo bozwa mbongo yona Mike bo excusenga en tout cas bo sali ki moyibi na mama pe ba mama ya mboko yo akota pe na kop au memi mwana batuti na nganga et puis pe yo ariachu ondimi kokota nganga ka po ya libala poto après bo finga basi ya poto ba habi de l'autre mais western nyo tondi na basi na mibali ya poto surtout basi biso mtozo lesa bande ko na biso pe na bino batu musu bozo profiter bo kama ba mapango ba kuze ba kuzina ba mbongo ka tozo remike mike na poto Mama Kinga abongisa bino te bo kende ko salisa ba faux dollars o batu mingi ba komo simba bo konte la biso ba faux dollars qu'est-ce que bi ba je wana te bo ke bo ba salisa ba faux dollars ba imprimer ba kati kati kitoko ndenge koma ko bima ozo tsangu pe na ba photo e koma pe na ba place mo so lingi ba pesi wango o komi o konte bino pe bo sana ba dollars na botanga rambunde bo lela poto ba kalebi ba mela bino ba mbonga poto nde bo yate nde mi bai na bino ba vandi na poto abango mo bazoli bino ti ba mbanda nde bo yate Ariachu, bobomba makamu minene andengo na po ya poto. Yango mwana nwa tikala. Tala siko bangango yoko taka. Kombye de famino ba leki. Ta ozo lela, ono ozo lela makila ya batu. Eh? Mama leki nou alela na kombo na osoki mama leki. Mwana mama leki akufi. Na leki na yo moko bo perdre ye. Liko oka ba makambo. Webite kokota na ngango kepesa makolo nao. Na heba ate supe na papa kenda. Eza pasipe mawa. Ezali pasi pe mawa. Likolo libala poto. Okati mitwa batwe bele. Ofinga bebi mukuse. Do bino botala kanala kisabino nanu. Oromone loko mogo boyo bi. E bango ba bala bango ba bonga. Ala ariachunda bandor sala ba fier. Na super papa. Yo boe muteme nyongingo. Bango ba bonga. Oke ko luka. Na mobali mwa mutapusu to ndoki. Mogo boe oke kako bala po ariachua balaka. Ndzo kando nyoso eza ba filme. Na yebi sabino libala solo ya eza kana ba senario te. Oyo nyoso eza ba seri ya lokuta na bango. Tande bande ko yambana. Na ba hotel ya luxe. Bazo mela bazo lia. Ndzo kande kosa leka. Bana mama muko msubo kundimanga. Tangu na hibu sakabino babebe msusu wa babota mate. Mabala msusu wa nesaki mabala ya trikaj. Oba jalu. Oba. Bino mo. Nanu mo moni te ba fe mani bazali. Na ba fe girls. Basi ya lokuta. Ya ba frappeuse bazali. Na ba frapper mibali na bango. Elonga maiko na noko cha serye na libandi wana. Bota la he awa bia bia zo bima. Okundima ke maiko wazamu yibi. Okondi makaza lokuta yena mama na ye aski suko kote ki jigolo nanya linga ki mai kite super papa sala okwa lobakate tala li bandi bo limbisanga me ntokande abomba makambo bana mama to bandi na mwa sisa bidimbu toyo kananu ariachu alela kindenge nini après avoir koko sabiso après avoir ko sala ka ba malinga après tozo kesu muna matière hein? Boki mate po matière zo ya bana baba nzamba pesa makasi botala
Libala cop, eh? Oyebaki keza libala cop. Ndeni ondima ki opebi sa libala mwasi abata ucho bota. Po bino bo liambongo. Bo moni ba karma, eh? Lelo ebimi libala cop, eh? Me bo nyoki sa mutema mwasi ya Mike, eh? Bo finga ye, eh? Po bo liambongo yona Mike mi yibi. Bandeko a lobi ako bimisa tu awa lobi ke azana ba reine ye poani bazoko tsela mama olive makambu awa leli ba pasi na ye boyoki kolela ya ariashu après avoir kosa la biso ba bizeti après avoir kosa la ba mabala ta ba bala msomuna ya kafuka fo ba mimi mutu na chipo ilokuta ba fio ya Kinshasa ko bazana trafic d'influence ba lingi ba l'acceptation so ba ta poto toi lokote mais bangonde biso to batena ba to ba lokote bangonde ba baka terme wana mais to l'axa ba ke to zali ba to za ko to pe ba lokote mais to za ba to ba fio to bossa kamakasi to luka rambon ba ile abso ba influence na bango ya mabala ya lokuta ko bota ya lokuta ba oto so rambon ya lokuta nzoka nde ba ta ba nyongo nzoka nde ba ta ba nyongo ba fi o boutique influence boutique influence bandeko boyo ka disusu bino moko yalo bi ba reine za la ka bien te boyo ka skoto ba za la ka na papa Mike na super papa makambo yibi sa biso pona ba reine aye bino moko boye ba makambo ni ne lo ezo leka au juste bango tu ba za wana nyoso ba za ba feman boyo eza pasi pasi pe ma wabana mama tolanda na bokebi toyo ka na biso nyoso ndenge nini awa tangwa za ki na ona libala tikoyo ndenga lo baba reine aye ebeba Boyoka bino moko eh ngaite boyoka Le 7 avril passe la troisième opération On ça la opération on a na na zemi ya munene ya munene zemi na la comment qui va opération li boson na za na zemi ya 5 mois opération li boson na na zemi ya 5 mois passe la opération ya ba rein na bele ba rein donc ba rein na ngai de pe ba ki ezo ki me infection et comme ezay na ba kayu ba rein na ngai ezaki na ba kayu donc ba metier ba jija ki bon pour ba protéger moi na ba protéger pe vie na la Ariane donc il fallait ki ba sala na opération ba tu oyo o ba sa ba proche na nga o na solo la na ba mona privé mingi na yo ka ki ba mo soni te pona témoignage en zambé na tingela ba mo vidéo ya ba reine na ngai ndenge ba tanga ba sonde na mukongo ba taki nga ba sonde na mukongo ba taki nga ba sonde
grosse qui vient à la terre, mais la serre, c'est la mission bassine, la draki, la bassante. Mais na zo sala pipi partout. Na zo bima pipi na sima mukongo. Na zo bima pipi normal. Na zo bima sou pipi na bassante ou batia qui vient à la serre. Donc na sa. Donc, il fallait qu'il passe à la opération. Batu Oyo, on va s'approcher dans la on a solo la on a bango la privé mingi. Na yoka ki bango sonité pour la témoignage à Nzambe, na tingé la bango vidéo ya ba reine ngai, ndenge batanga ba sonde na Mukongo. Bataki nga ba sonde na Mukongo, bataki nga ba sonde. Moi ce qui vient à la terre mais la serre na biso basi na daki na ba sonde, mais na lo sala pipi partout. Na zo bima pipi na sima Mukongo. Nazo bima pipi normal, nazo bima susu pipi na basonde ko bataki nga na sexe. Donc na sali na maladie wana plus ou moins une année. Bandeko bino moko boyoki na mungongo na ye moko boni boni ariashuta ngazaki na libala tenga bandeko sale la biso bako saleka ba enzombo ke yazu super papa e libala ne batyo so balati ba super ndoka ndezalaki haute dimension ya ko frapper mama Olive bazalaki ba frapper na ba frappeuse nde ba yeko lingana talande ba celebre so ba scène ayoko yebisa biso ye moko ke azalaki na maladie ba tchake sonde na ba sexe na biso basi sonde mibale na Mukongo asalaka pipi na makambu nyonso kaka na ba sonde maladie wane zoye pendant un an ba sala e 3 opérations pona bana na nyonso tala tozo zoye kaka na oyo ye moko alobaki talande ba sala biso ba kosa leka Eza somo. Mokile yo banga. Ko anviye te mama. Eza na batu mususu. Akoko kende meme kosomba tina roba mariage po akosa kaka. Donc eza na batu mususu ba bota mana lokuta bo zoye babango te ba semence a diable. Car le salaire du péché c'est la mort. Bayo kana ki bayo ki sa mwasi moko pasi. Waza ki mwasi ya Mike. Mike alanda ki mbongo. Bino nyoso bo kende ka boy. Yango mwa ki Mike loko ba noko telema na susu te. Po ni na Allemagne kuna place ke ko bale telemi. Aki ne na bolingwa aria shooté. Omuno ko za mwa si kitoko ndenge nini. Oko iko bota bana ndeni me debi na bino so mobali alinga kayote. Debi na bino so ke za kana ngo cop. Yango so mona mibali mususu après mariage a disparaître batu ba komo tuna pupa za to a pupa za te. Mukope mibali wana ba ko bimaka na réseaux sociaux ya kafu e ko bima. Po place ba okede ba obala, ba obete la rabasi na ba oma solo, toko mona ya kafu eko bima awa. Tondimaka na yebi sabino likambobo kangaba ka atandele, atankale, ariasho ko bimisa verite. O komprendre siko maka mna lobaka. Bandoko, bobe nga angape profetesi, kondenge ba profetesi msu ba olie la batumbongo, bo chinde la ngayi. Bana mama, bomo yomoko zwaka film ya libala ariasho wana. Eh, aujourd'hui, Aria Chou plaira. Combien de batou ba envia ki ye? Combien de batou bisoto ye baka, ma balo e ningi saka bongo, e arnongo ma bala kosa leka.
Mabala oye nyingi saka bongo zaka na subasma. Tolinga grâce temo meto mona pe subasma. Tolinga grâce temo meto mona mabala oya kafu na sena ngo subasma. Oso comprendre. Mwana mama, lelo bandi ko comprendre ba enseignement nini. Mama ishika pesa bino na nanga pasteur te na loba. Naza nanga prophétesse te. Metala banseignement depuis na pesa bino ke bo simba bokebi. Depuis na vandela wana bo fungola misu. Bana mama ba finganga jalouse, bokimanga bokoma kozonga moko moko. Mena sepela kaka tabo tali partout bo kaka ko ko publié ba banini nanga bo kaka ko boboye ba kaka ke bo solo ezalia na sutuka kabo na na 2000 3000 4000 nzamba pambola bino na musala bo saka abakisela bino. Bana mama toyo kalisusu toko bomba sisabidimbu muke sibo Monica na che premier bo yambangu sisabidimbu ezali boyo kaka malembe malembe toko tsamoka na be ya histoire crescendo kaka tozo balancer po boyo kabana mama tikala bokebi po yebisanga na suka na commentaire lokute ezali wapi pe yebisanga ta mwa ba fleur mama ejika ozana rezo simbisa biso bokebi oh penda ba benga ka ko le salaire du péché c'est la mort. Bonyo koli mutema ya mwasi ya Mike ba boti bana bo wanga na ya bo bimisa ye mutali boma Nicolas Mbongo tanenge suki sibino makila ya batu obuzo sofeki mama oya kena maternité ya mema zemi nefwa oyo leta na misho kari yo ba rena yo lo ba verite fala ki ulo kariani maisha na mwana wangu na ngai oki mazani oye ba kiona ula la kipando oye ba kiamu oye ba kiona ute ni wana so ki tanti ni zena ba ye ba kiamu yo po ye ba ki so ki batu niyo sa nesma ye ba kiamu de wana kuri sa rapoto yo po ye ba ki mo luka kama te la mwana wana me eko kondi ba nita kisye ma ikiyo ni wana wana ma zon gini sa tu ma kia kala na ba foto mta kala ma kia sinu ma kia sana ma ba santaj ma kia a enregistra ma kia kini sa ba enregistre ma niyo sa oto ti mi ala ma kwa lirin yo mo kompa ti mi la nena enregistra online. Je suis ma peur et bandit, je suis ma prêtre. Pour la soule, dans la tête, la carte, je suis prêtre. Il y a un balancier, moi, qui n'a pas audio, je suis balancier, ma audio, à une salon, t'as qu'à la, à sa la nuit, on se ravale. Nous avons même la pile, nous avons la nuit, ça. Nous avons même la pile, nous avons la pile, ça. Nous avons quoi, mais qui s'y n'a pas, ça, nous la pile, à une salon. Mbaki yu mbaki teke mbaki ya kibala kopi. Sori ya kibala kopi. Nibi la nini mbalo singi la mbaki. Nibi la nini mbaki yu mbaki ya nako mbaki. Kuna piso timine za iti nili ya nini. Mama. Sori ya mbaki ni mshongo uti. Mbaki mbaki. Mbaki kiti sangati masito. Uti mbaki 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 mb Je suis un peu plus de temps. Je suis un peu plus de temps. Je suis un peu plus de temps. Je suis un peu plus de a koma ki na ba sonde ba difficulté pona a koma ko to sala pipi na ba besoin na nyonso difficilement pona nini problème ya ba rein awazo ba mama mata olo ba ki ba rein nga ezaki toko aye na kombo ya mama Olive po a memela bango pe ba problème na Mike pe Feman gigolo ya poto ale aye kaka omone muto mama ne azala neka pembeni fisa mama do yango azala omona ka lokwa bon limisa ngwa mayele lo ondire kokate do mwana sala rabuzo ba mama bomba raye oboye bi ba genre ya ba garçon wana so likambo mama ne abimi tina aja Mike wana bana partout eza pasi pe mawa bamba bala mingi obobete la maboko bana mama. Ba couple belé bo mona kana poto, ba famille belé bo mona kana poto. Lelo ta la vérité a munene boye. Nanya kokaki kondima likamboyo. Nanya kokaki kondima ke libala ya ariashu akafu kafuzaki kosa leka. Na ba mabala musuto mona ka par ci par là.
eloko esutu kisa mino ba kongole bozo kokandete muno kwa makasi ya bafi wana ba uta Kinshasa bozo koka bangote tala pasi o mususu esana Kinshasa komisa bango na nivo mususu likola libala poto ariashu bakoti sa ibonganga tiba okoti se bonganga mayele neza akia okoka bango nyoso bazane zana ba secret ya minene bimi eko bima pezo bima nango deja batu ba boya kondima yango bande konanga botika ofinga ka batu ba jalou ba jalouse bolanda kanano source ya likambo bo analizaka bo kende kana kifana kuitite eboma abatu papa nanga ibisenga na mboka na biswa basake loko moko mbondo bololo mbondo wana soko meli yango omeleli moto mbondo soki ezande ngona te bato ebele bakufa likola ko beta tolo te yete bakoseli efale batela bino pe na generation oyo mbondo bomela yango ebele bafana kuti boko kufa pona kondimaka ba makambo abato oyo moko pozo ebake makambo oyo mwasu alo bakeza lukuta banda yebi sabso mobali to mona ete banda yebi sabso bota to mona ete banda yebi sabso voyager to mona tika bisite tika avion te me yo ondingi kaka kondima donc makambo kutu ya bible ndimela ngote me ozana kondima na ba fi oyo na ba garso alo kuta munoko makasi meme ya bata théâtre me donc ozana kondima na bango na ba fali pupa yo mona fali penda se bato nyoso ba okia keka mutema mabe makambo tu ezo bima yo bravo. Pona nini, omi pesa kombo moko wario. Omi pesa kombo moko soki Amerika wario soki. Eh, mama, to landali susu sisabi dimbo mususu. Tozo kesu muna ka matière, sistema ko kesu muna muke. Na tonga lelo to yo kia wa. E pui na live, tozo balanse nyonso. Oyo nyonso bomba na kina kuku. Tozo bimisango na polele na poasa. Bana mama, bolanda likambo oyo nabo kebi. Na tike li bino boyo kaya somo bana mama, e bongo soki bo partaje bo like to komika na mil, ba partaje na bino eke li boso, boko muna na oye la bino si sabidi mbo mususu. Na tike li bino kolela ya Ariashu, me Ariashu na ingina ebisa bino biloko moko. Tangu yo yaki na poto, benga biso ba jalouzi. Tangu tozo ebiso Ariashu kende ko luka musala. Ariashu kende ko luka formation. So ki boye na poto bon luka ka ba formation, bon luka ka makambo mikanda. Ndenge bozana maiki boye luka ko baka ni ba jalouse. Po biso toye poto toke ba centrete. Toye mabala. Toye. To vani na obota ka bana papa maika azo sali sanga. Na zabie. Sipe papa bon lakse so banda kuya. Ya minene bo mebla lelo ba meblo bo tia ba mbetu ba kite koma wapi na ba garage oh ba zikizi bilo nanga na garage ba mpese na ba ngungi mbaola la nango po bolinga iko yoka te inga ki kosela biso ki matu vinzo kande biso to vandi na mboka materiel biso ba koko din koko to vandi awa ba fia poto eh bino bo yoko lakisa biso le bino bo yoko kuta biso to obi na likolo moshi ole bino pe bo yaka bo bina likolo moshi kaka non bino bo yoko lakisa biso ke bino bo yana ngenge bino lokolo pepele biso nde ba makolo kilo bo moni lelo eh ba mbetu na bino ba kiti na bino eh aria chozo lela na teki na depo ba ziki si ba wisye sima na yo ki matu vi biso to vena mboka materiel to lenga te biso ba fia poto to signe yo ma na hiver uzumuna pe mboka esa lokola uzana kacha congélateur to signe yo ma to ke ne kayu to yebi ba valeur ya poto poto ekitisa meme ba ministre o ya mobutu ba ka bwa ka ngunda omoni poto boyo kandenge aria choix leli atambo anali pape katana na poto o regrette ba matière ba mama yijika bando yebiso ba conseil bando yebiso eh aria choix o signala ka chaîne na tangu na zoko yebi so makambu. Tangu wana bosana matanga le kinua kufi. Na yebi saka yo nini. Le kinua kufi kuno tinda kata mbongo te. Mwana no ba verite bo kamuflaki yango. Yaka koloba. Po nzamba limbi so. Ndenge ba tuba ole kana na famina yo. Ndenge ba koti sao na nganga. Oyebi ko sinyala shen nanga. Leloto suki wapi. Eh? Shen nanga ya liboso. Boko futa ba karma bokanga vérité mezo ya ka neskalier malembe malembe lelo yo comprendre po toi otambo na lipape katana na hiver olali na metro na bana okanisa ki mama ejika eh oza moninga mosi situation oza nango ezo pesa biso pasi me bakoko nso bando benda biso lito e ba bina biso na kimongo bako suka ko ambaka na bikoko balobi nini soki ba oyebiso likambo lito ibasala ngo po yo kaka.
Ariashu o regrette hein. Yo linga koyoka biso to linga koyoka bafio ya bayaka na mupepe ya cha mouvement. So biso to lobino likambu oleki kuna na siti o bauti ko sambu isayo na mama bokilo na yo. Hey, yo lobaka yende te fe. Yonde kuna nde. Bino bo leka na ba yude yude ebi serangoti. Lelo zo loba verite malembe sanke batinda yo. O mwendengo zo lela to yoka mawame to yoko kameme. Mwana azaka matoi mangongi, fi o azaka matoi mangongi, mamu azaka matoi mangongi asuka abwe. Bolanda ki mativi, bocha susu ba video, bo bando la kisepso ba mbetu ba kiti ba kopoti. Owe ki poto, bilubo mwoni biso ndeto bima anatongo bwe ba kagul, tu haba zoba, tu ande bana poto asolo, to pesi o konsey. Yoka kolela ya riashu, bina bafia poto boko, bafia kinchasa boko kufa pona mabala ya poto. O mwoni e siper papa, siper papo, kenda tina nganga. Je suis un peu plus de la tête.
Okota tina ndako anganga. Eh, bino bafia Kinshasa na complexe a poto bongo bofinga kabiso. Na mama motune tuna miboy wapi verite. Boyoki video ali boswe leki alobi ke azana ba reina ye komple mama leka. Siko video ya mi baleta ngazaki na libala na yongi na bolingwa papa Mike. Aye bisa biso ba verite ndenge ba koti sa ye ba sond. Ba bandeko bangi sa mama olive po ba ape sa bango mbongo toni. Siko yondenga lo ba reina ye ebeba. Boyoka bino moko eh ngaite boyoka. Le 17 avril, ça n'est la troisième opération. Alors ça, dans l'opération, on a un zémi à mnéné, à mnéné. Zémi, là, comment tu vas opération du bosson, on a un zémi à 5 mois. Opération du bosson, on a un zémi à 5 mois. Bah, ça, l'opération, il y a Bahrein, la belle est Bahrein. Donc, Bahrein, on a un bébé qui est soit qui est infection. Et comme elle est à Bakayou. Bahrein, on a un zaki à Bakayou. Donc, va mettre, bah, j'ai qui bon. Protéger moi là-bas, protéger mes vies en rien. Donc, il fallait qu'il passe à la opération. Batou Oyo, on va s'approcher dans la ou la solo là, on a dans la privée, mini. N'a pas qu'il va nous sonner pour la témoignage à Zambé. N'a t la dans mon vidéo, il y a pas rien à l'aï. N'est pas tant à la sonde dans mon Congo. Bataki n'a pas sonde dans mon Congo. Bataki n'a pas sonde. Vous excusez la terre, mais la cerce n'a pas basse, n'a pas la sonde. Mais n'a pas la pipi partout. Nazo bi ma pipi na sima mukongo, nazo bi ma pipi normal, nazo bi ma sou pipi na basonde ko batia ki nga na sexe. Donc na sa bino ti. Neni na mukate na ye. Mama e. Neni na kote sa sou mukiswa. Na wana ta muta 30 ans. Boze la nano a bino pe bozo kota kota boy bozo kata bana mama bozo. 16 février, le 16 février, et la première opération. Deuxième opération, nana, et la jour anniversaire, y'a moi, nana, du bosso, Antilia, ma femme, nana, boye, bimoua, nana, Antilia, le 4 avril, et la deuxième opération. Donc, le 16 février, première opération, deuxième opération, parce que nana, le 4 avril, moi, nana, je fêtais 10e anniversaire, là, et nana, salle d'op, ma j'opérais, nana, deuxième opération. Troisième opération, et ça, là, le 20. Je ne me trompe pas. Troisième opération, normalement, ils allaient le 17. Le 17 avril, ça n'est la troisième opération. Alors, ça, dans l'opération, on a un zémi à mnéné, à mnéné. Zémi, là, comment tu vas opération du bosson, on a un zémi à 5 mois. Opération du bosson, on a un zémi à 5 mois. Ça, c'est l'opération, il y a Bahrein, la belle est Bahrein. Donc, Bahrein, là, il y a des bébés qui ont une infection. Et comme ils ont un bacaillou. Bahrein, là, ils ont un bacaillou. Donc, ma métier, bah, j'ai déjà qui bon, pour pas protéger moi là-bas, protéger mes vies dans l'arrière. Donc, il fallait qu'il passe à l'opération. Bah, tout Oyo, on va s'approcher dans la ou la solo là, on a bah, mon privé, mini. N'a pas qui bah, mon sonité, pour la témoignage à Zambé, n'a tingé là, bah, mon vidéo, y'a bah, rien à l'aï. N'est pas tant à la sonde dans mon Congo. Bah, t'as qui n'a pas sonde dans mon Congo. Bah, t'as qui n'a pas sonde. Vous excusez la terre, mais la cerce n'a pas basse, n'a pas de sens. Mais n'a pas la pipi partout. N'a pas ma pipi, n'a pas mon Congo. N'a pas ma pipi normal. N'a pas ma sous pipi, n'a pas de sens. N'a pas de cerce. Donc, n'a pas la malade, il y a plus ou moins une année. 9 mois, oui. N'a pas de malade, bébé, n'a pas de zémi. Eza pasi pe mawatozo zela ba commentaire na bino soki bo partage bo like partage le kamakasi na yana sisa bidimbu potozo kesu na matière vérité za wapi